oza koboma nyoka, basalaka nini? Banda ebandaka sa nyoka ata akufi na ye, mais somo wana aza koningana. Yo nzete landisa kaka landisa. Bino bozolandisa bino bozolandisa te. Papa. Lakisi ke mosala eza kokende. Tokosa bino te, mosala malamu eza kosalama. Mbote bandeko balandi bana papa Simon Kimbangu, ndenge biso moko toyebi ete bato na biso esi esombamaki, esengelaki yango ekende na mboka. Ba mama bazali mobilise, bazali determine, pamba te mokonzi ya bule pe mokonzi ya lingomba tata Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe kati na bato azali kozela bato na ye ekomela ye. Yango wana na ntina ye wana biso ba mama na bino toye na paroisse ya Montreuil pona sensibilisation. Ba mama na biso ya Montreuil bayebisa biso, balobela biso balobi nini po na depart ya bateau de peche. Biso ba oyo pe tozali tokoki kosunga ba volontaires ya papa Simon Kimbangu oyo alobi ete ngai naza na autant pona likambo ya bateau, tozozela bino boya bosunga bateau ekende, pamba te makambo eza ebele po ete bateau elongwa na mboka ya Hollande ekende na Muanda esika wapi yango ekosalela mosala na yango. Toya to participer po bateau oyo ezosenga mbongo. Bateau na biso makambo nionso esili tozo zanga majout na reste ya mbongo ya ba mindele po ba deplacer yango tango papa apesi bango bango bapesi biso itineraire ndenge bakoti na kati ya ya GPS na bango. Papa alobi na bango, oyo ngai nalobi nzela ndenge tolandi mama pasteur ateyi biso, ba devier bateau na biso na nzela mosusu, toyebi maye oyo Nzambe na biso azoloba na biso butu moi na ntina ya bilaka oyo ye abongiseli biso ya kolona na kobokola mpe ya bilaka na ye ekokisama. Mokolo oyo ya mibale biso nyonso tolandaki ye Na bosombi bateau na bosombi avion yango tolandi oyo ya ba tata biso ba mama tosi tosilisaki tokomi na suka mpo te bateau na biso ekoma na mboka ya Kinshasa mpo Nzambe na biso aza kozela yango soki tokomi awa mama ya Montreuil telema ningana kokisa mokano ya Nzambe na biso mpo te tokoka kokokisela ye oyo ye asengi bilaka na ye ya bateau de peche ekomela ye yango tokomi lelo na mboka ya Montreuil. Mama oyo nyonso akozala na makasi, oyo nyonso akozala na possibilite, tozali kokende esika bateau na biso ezali mpo topepa yango, topesa yango au revoir ekoka kokende na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Saint. Amen. Alembi te banda banda mosala bazokumisa bamama otie bilamba otie badra otie besui main otie basani po baninga bakolela balutu banzungu yango wana nde soki bosali delegation bokangisi soki omoni ke nakokoka komema te Oke na Hollande bakobima magasin ezali oke osombi mais puisque te okua bilamba oyo ozalaka yango na ndako ya bien to directement totie biloko place eza monene oyo eza ke balongoli mbisi batie place libulu eza monene makasi yango wana alobi ke bamama totondisa biloko esika wana ekozala ya mutu te kotia biloko personnel te tia biloko ya oyo tozopesa nzambe na biso nakanisi tosuki visite ya, ya bato ezali bongisaka transport kende kopepa na yo. Esengo ezala kuna makasi. Ntango ti mpe le 29 baninga bake likulu, biso toke tinda na bato. Le 29 baninga bake likulu, biso toke tindika papa Diangenda akende na bato na ye. Tokopesa, tokopesa te. Topesi deja. Mama présidente, olobi nini? Baye na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Mosanto. Ndenge kaka bolandi intervention ya mama coordinatrice, en tout cas lelo bana Montreuil batondi na esengo ya koyamba mama coordinatrice, ndenge aye kosensibiliser, aye kolamisa bango. Alobi: "Ngai nakozonga te soki namemi eloko na maboko te oyo nakende kopesa kuna mpona mazout." Yango vraiment eza esengo mingi. Bana mama basi balamuki, bazokopesa. Donc soko baluli kaka komona ndenge bazokokomakomakoma kuna. Donc eza esengo vraiment, totondi na tondi na esengo. Tokosomba, tokopesa, donc retard ekozala te na Montreuil. Manso ekosalema mpo Nzambe asepela. Merci, mama journaliste. Tokopesa mpe tokopesa te, tokosomba mpe tokosomba te. Kwa mama Mwilu, kanda twabakili kwa mama Mwilu. Libeto baba, libeto baba, bana ba mama Mwilu kya mutekeno. Libeto baba, libeto baba, bana ya mama Mwilu kya mutekeno. Twabakili kwa mama Mwilu, twabakili kwa mama Mwilu, kanda twabakili kwa mama Mwilu, kanda twabakili kwa mama Mwilu. Eba mama ngalukolele. Libeto baba, libeto baba. Mama Daniel. Mama oye. Mama Mwilu oye. Ekende, ekende. Mazout tozopesa. Faut ekende, faut ekende. Mapamboli na biso. Mapamboli, mapamboli. Merci, merci. En tout cas nalobi mpenza epesama, ekende, mpo papa apesaka biso, biso mpe tozwa nini topesa mpona ekende. Bato depesha bamama, bolobi nini? Ekokende te, ekokende te. Bateau de pêche, on est au courant, maman. Mais bon, c'est vrai que quand on dit à paroisse de Montreuil, paroisse de Montreuil, on est un peu à la traîne, mais ça viendra. Hein, il suffit oui, de mobiliser, mais maintenant ça la hâte, donc on doit faire vite, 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 pour que les bateaux puissent partir. Voilà, on va faire le nécessaire. Mama Montreuil oye! Ngebungebu oye! Mpona bato, bolobi nini? Déterminé. Ok. Ok. Merci, merci na biso nyonso bana papa Simo Kimbangu. Tolandi bamama na biso ya Montreuil ndenge nini bazali déterminé. Merci na confiance oyo bokopesaka biso. Wa bino ndeko kati na Nkolo, mama Fifi Ndongala. Botikala malamu nde tomonani na mbala ya nsima.